nkombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo sito silisa kilibondele na biso etikali to bima libanda kwete tokoka kolanda ba programme nyonso eza kuna isengeli nyonso ezali bolingo tata Nzambe ndenge azali kolakisa biso moi toza na posa na yango pe mvula toza na posa na yango mvula pwana milona nyonso tozali kolona ezali kokauka moi eleki mingi kasi lokola mvula tata Nzambe ayokeli biso mawa kolakisa ntango mpe tokosengaka tokolela na mabondeli bango nde bakoyokelaka biso tolandaki matei na biso ndenge tata paster akotoka koteya biso pe matei na biso euti na banzembo pe na mabondeli oyo koloba ete kokanisa lelo na le 17 janvier malekaka na kati na leta pe na kati na lingomba na nzoto ya papa Mfumalongo papa Dengenda Kutima leta ndenge tozali kokanisa papa Lumumba ndenge bawelelaki ekolo pe etumba ya pata Molimo Santo oyo pata Mfumalongo papa Dengenda Kutima lelaki na tina na azwama mpona tina na lelo ezali na tina kaka ya kolongola mutu mwindu na mpasi nzoka nde banda 1887 bombo ya mutu mwindu esilaki tozali kozela bonsomi oyo ezali ya molimo ezali nani tata Simon Kimbangu lelo bango misato papa Kisolokele papa Dialunga na papa Dengenda Kutima balobi ete soki totie tata na esika na ye wana nde tozwi bonsomi ya molimo banani bakotia ye na esika na ye biso bana koloba ete tozala bana botosi ndenge bazali kotinda biso na kati na bolingo mibeko pe misala mai oyo masala maka na ndunzi kuna na mwanda na dada ya lelo na papa Mfumalongo pale Dengenda Kutima esika wana oyo ya asalelaki accident babengi yango kombo ya kunga bananga donc montagne wana esika mutu mwindu azwa koyoka mpasi na ndenge bakangi bango ba esclave komema bango na Kabinda ti na Pointe Noire nde na mokolo na lelo papa Mfumalongo akendaki kolongola bato wana bazalaki na mpasi esika wana kunga bananga donc kunga na Kikongo na Lingala po na français donc kojemir pasi eleki mutu azali kojemir bananga nanga donc esclave de papa Mfumalongo ndenge toyebeli ye bango nyonso misato ya bule babandaki kolinga te ete mutu to moninga azala na mpasi matei ya tata paster atei biso bolingo
na tango zana bolingo okoki kolinga te moninga na yo azala na mpasi likambo wana nde esangi biso lelo yo omoni moninga aza na mpasi ole okonsole ye c'est le contraire ozali koseka ye lisusu utaza kojemir mpasi eleki mingi kasi ozali koseka ye ole kokonsole ye makambo oyo ezali komonana lelo nde ya wana mpe papa mfumu alongo bango nyonso misato ya bule babundi etumba makasi na biso bajeune babundi etumba makasi biso bajeune ndenge tata molimo santo papa Simoki Mbangu Kiangani azali koloba ete espoir ne nyonso ndenge batata batikilaki yango na biso bajeune kasi mpe biso bajeune awa batieli biso motema moyini mpe aza kotiela biso makambo ya ndenge na ndenge po ete tokoka kobunga na miso ya tata Nzambe kotiela biso makambo ya ndenge na ndenge lelo papa mfumu alongo papa Simoki Mbangu Kiangani mikolo oyo aza kotunaka biso na ekeke ya liboso tolongaki te ya mibale tolongi te ya misato yango oyo ya mine oyo koboma mokili mbala yambo na mai na moto eyaki na Sodome na Gomorre kaka na bajeune Sodome na Gomorre soki tolandi ba histoire nyonso ya bapapa papa Dangenda alobi na biso ete papa Simoki Mbangu ayebisaka bango bana na ngai ete bokoki kofanda na bamboka mibale te oyo Brazzaville na Kinshasa na ndenge na Bible emonani ete Kinshasa na Brazzaville ezalaki deux capitales voisins lokola ezalaki na Sodome na Gomorre tokotalaka oyo toza na Kinshasa bato bakouta ya Brazzaville bayina bango na Kinshasa kosala makambo malamu te kasi kosala kaka biyenga na mosoto oyo bakouta Kinshasa bakena bango Brazzaville bakatisi pokwa pe bazongi na bango to pe na après-midi bazongi na bango on dirait bato bake kosala misala ya malamu oyo Nzambe akosepela na nzoka nde ya mabe yango epesaka nkanda na tata Nzambe ndenge alekelaka na nzela ya Abraham oyo toyokaka lisolo ya Lot liyenga ya mokili oyo tata Simoki Mbangu Kiangani aza kopekisa biso lelo mabina na nzela ya mabina eza komema biso na mikobo oyo ezali ete ngai na yo esika tozali komona ete mabina elateli ya mabe bikobo toza komona ondeke eza lisumu moko ekomi normal nzoka nde nyonso wana yango nde kopesa nkanda na tata Nzambe yango moto ekotaki na Sodome na Gomorre tala papa mfumu alongo papa Dangenda kontima na mkono na lelo le 17 janvier sima ya kosala accident na ye na 1947 mbala moko
Papa Simon Kimbangu ayebisi eke mwana na ngai ngenda okozala lisusu na ba fleuve te sike okei Kinshasa. Ozali kokende mutation na Kinshasa. Papa, mena bo mwana na biso olobaki na biso ete mboka mibale tokoki kofanda kuna te, Brazzaville na Kinshasa. Tata Simon Kimbangu ayebisi eke kende kofanda na mboka wana pamba te kuna pe bana na ngai bazali, kuna bana na ngai bazali. Soko okofanda wana okokoma molobeli wana bana wana. Na 1947 wana papa Dengenda aye kofanda na Kinshasa. Sodom, Gomorrah, Kinshasa, Brazzaville. Yango imonani ete papa Dengenda sali ba tout rebelle. Suka fandi muke na Kinshasa ake Brazzaville. Ake Brazzaville afandi muke azongi Kinshasa. Etumba wana za kubunda spirituellement ko encadrer la jeunesse biso ba jeune. Wana nini eloba miete biso ba jeune biso nde tokotonga lingomba Nzambe akokosaka te. Nzambe akokosaka te. Tomoni yango papa Kisolokele papa Dengenda batiki biso na 1996 oyo mpasi ezalaki na mboka na biso ezalaki pe na Brazzaville. Papa Mfuma Mbanza, papa de Alungana, zoto ezwami mpasi makasi esengelaki na bunzoto akende na Kinshasa mpona kolanda traitement ya baminganga po ete nzoto ekoma makasi. Kasi mukolo wana tokomi na Kenya, mukolo oyo elandaki na ba 2h du matin pasi Yesus makasi na papa Mfuma Mbanza, papa de Alunga. Tozalaki pene papa Zako, papa Solo, papa José Docteur. E monani tokosala nini tolanda minganga tutelengani biso batutikalaki ngai na papa Nzinga na batata Kayombo. Mfuma Mbanza alobi mwana na ngai Mbenza na bino nyonso bozali awo mpasi ya boye nga nazali komona ata mutu moko te akolobaki de tobondela. Tango alobi kaka ndenge wana mbala moko tobondela ye moko abondeli. Kasi na libondeli alobi ete solo ngai naza na mpasi. Me pasi nga naza komona na nzoto na ntina mosusu te na etumba oyo bopesi biso ya kolongola mutu mwindu na mpasi. Esi tozwaki bonsome ya bunzoto kasi ya molimo nde yango tozali kobundela. Ngai pe naza na nzoto soki natamboli mabe limisa ngai. Amen. Bondela papa de Alunga. Tango bandeko baye na ba médecin basali traitement tongo etani alobi te toye bitumba ya nzoto te kasi toye awa wana kobunda etumba pasi eza na Brazzaville pe pasi eza awa na Kinshasa.
yango toyeli awa oyo tofandaki 11 mois na Kinshasa oyo tozalaki na ntango wana toyebi malamu oyo tofandaki na Papa Mfuma Mbanza na 11 mois toyebi malamu suka ya séjour na ye na bunzutu tumoni eke Papa Mfuma Mbanza aza kotika biso toke kotuna Papa Mfuma Mbanza yo ozali kokende na yo nani akoyingela na esika na yo azongisili biso bino bokokanisa nanu te mpasi oyo toza na yango yambo donc na entre ya AFDEL tango AFDEL ekoti makambo nyonso esili sikoyo alobi eke mpasi ya liboso oyo toyelaki awa na Kinshasa kinya ekoti na RDC sikoyo ekomi sikoyo ngala tokatisa mpona Brazzaville kasi etumba ya Brazzaville ekosilila awa te kasi tokende nkamba papa avant okende nkamba loba nanu soki oza te nani akoyingela na bokonzi na yo bino bokokanisa nanu makambo ya molimo te ya bonzoto boza kokanisa oyo bambuta tozalaka na ntango wana toyebi malamu tolongwe kuna na le 10 octobre le 11 tokomi awa le 12 tobondeli le 13 kuna na Congo Brazza kinya ekoti Papa Mfuma Mbanza tuni biso nyonso oyo tozali kosala eske bozo kososola te bana ba jeune 17 janvier 1947 accident ya ndunzi kuna na Papa Mfuma Longo papa dangenda pona kowelela mutu mwindu koloba ete mutu mwindu bakoteka ye lisusu te ndenge tokotekaka ba marchandise nyonso mutu aza marchandise teke bakende koteka ye kambwana esili la condition oyo baza komemela mutu mwindu po bakende koteka ye na bamboka mosusu mutu basalili ye mwa ndako bato monaka bato oyo bamemaka bibwele bamakaku na poto basalili ye mwa cage moko kitoko ale batie na kati ndenge tomonaka bandako ya bachaku basalili ye mwa cage batio yo mutu na kati okovivre ndenge wana kino bakozwa yo batio na bato te na mboka oyo bakosengeli bamema yo babanda koya kopesa eloko mwa biloko nyonso esika kaka wana papa Diangenda le 17 janvier alobi te makambo ndenge wana ekoki kozala lisusu te tina ya accident na ye banani baprovoke accident biso bandeko na ye bato mwindu mpona nini abomi biso marché na biso ekufi mwa eto continue marché na biso mpona kozwa bambongo eza lisusu te yango bandeko lelo oyo makambo nyonso wana esili yango papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete totika biyenga nyonso wana elatili ya mabe mabina
oyo tozali komona apekisi biso ekete na kati na ntsintsani esalema mpona kosala defile normal ndenge toyebele yango na kati na Lingomba ndenge batata batikeli biso yango. Biso totie bafantasi na kati na banzoto nyonso wana mpona koluka kanda ya Tata Nzambe, koluka kanda ya Tata Nzambe. Yango alobi na biso ete tomipesa mingi na kati na mabondeli pe tomipesa mingi na misala botongi Yelusalemi baza kotinda biso bikateli nyonso tozali koyoka pe kolona pe kobokola. Tata Nzambe soki azali kosala eke ngonga mosusu akespesi moi mpona kokausa oyo tolonaki mwa mvula oyo mpona kolembisa mabele ndenge tolonaki nguba ekoli mpona kobimisa yango na mabele ifo elemba atieli biso mwa mvula koloba ete Tata Nzambe akobosanaka biso te. Tata Simon Kimbangu Kyanga naza kobosana biso te. Tozala kaka bana botos na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo Tata mwa Tata Molimo Sango. Amen. Bika twakubike no moko twatonda lusiamu tutambuli kwa selieto muzola kwa seye mwana Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela